Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleure chaîne, La Voix Céleste Nzela Lola. Esika Bonzambe ekitaka na loyembo na maloba pe na misala. Bonzambe na Bonzambe Lola ezofuta nsima na toya kolobaki Nzambe aboye tokwaye wapi elongo na pasteur Fezamisi ya la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich na Philo Mukwaya motema ya Bivens de Homo depuis Londres pe na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel e na Boston. Bonzambe na Bonzambe Yesu nde mosukisi le mal ne triomphe jamais, bien aimé. Toujours na cadre ya koinforme bino, bandeko babengaki, bandeko bakomaki, bien aimé, concernant évêque Mukuna, représentant ya ACK, bien aimé, na mwana na ye François Mutombo oyo azo diriger église ya ACK Kalembele. Mais bien aimé dans le Seigneur, qu'est-ce qui s'est passé? Ba vérité nini ebatami kuna na nsima? Lelo évêque Mukuna azwi décision ya kolongola pasteur François Mutombo, bien aimé, na communauté ya ACK. Bien aimé, ba vérité nini ezo se passer? Juste kaka ke pasteur François Mutombo awuti poto, il a été terrassé par la maladie, bien aimé. Azalaki vraiment gravement malade, azalaki na poto, awumeli pendant temps molai vraiment na poto. Il a vraiment souffert, le pasteur François Mutombo. Kokoma azokoma na Kin, bien aimé, pasteur Mutombo, pasteur évêque Mukuna alongoli ye na église. Qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se cache derrière tout ça? Bavérité nini ebatami na nsima? Bien aimé, François Mutombo abelaki maladi nini oyo ke awumelaki na moment mo molai ebele ebele koleka na poto? Bien aimé dans le Seigneur, maladi nini François Mutombo abandaki kobele? Ezalaki maladi nini? Bien aimé, tosolola yango na émission ya lelo. Bozala toujours connecté na émission na biso ya lelo. Pourquoi évêque Mukuna azali ka François koma mamo alongola ye na église? Il paraîtrait na ndenge ke tosali bainformation, bien, tosali torecherche bainformation, il paraîtrait que François Mutombo déjà azwaki décision ya kolongwa na église ACK, ya ACK, communauté ya ACK. Bien aimé, il paraîtrait, est-ce que abelaki maladi ni? Pour toi, pourquoi azwaki décision wana ki akolongwa soki akomi Kinshasa? Évêque Mukuna aleli ye juste Ivance. Pasteur François Mutombo abelaki maladi nini? Malaria? Abelaki typhoïde? Ezalaki nini au juste? Poison to nini? Bien aimé, tokodécouvrir kala mingi te elongo na moko mpe ya bapasteur collègue ya pasteur François Mutombo oyo ke tokosola na ye. Baza bacollègue, ce sont bapasteur oyo ke bateyaka biso mpe na mboka na biso Congo, na nkombo ya pasteur David Mputu Kenga. Shalom, l'homme de Dieu. Shalom, papa Alvin. Boni santé, ça va? Nzambe azobatela. Liloba na bande oyo bazolanda biso. En tout cas, Nzambe apambola biso bana Nzambe partout dans le monde. Ngolo ya Nzambe ebila bavi na biso. Merci. Merci beaucoup, papa David Mputu. Namoni yo, ça va, en bonne santé? Sango nini? Ouais, Nzambe aza na bomoi. Nzambe aza na bomoi, tout va bien avec Jésus. Avec Jésus, ça va. Merci beaucoup, papa. Réaction na yo nanu, outi kolanda video, hein? Réaction na yo nanu avant tokota na mozindo. Balongoli François Mutombo na communauté ya ACK epa évêque Mukuna. Réaction na yo ekozani après avoir kolanda video yango, papa? Ouais, oh, après avoir kolanda vidéo, moi je dirais que l'évêque Pascal Mukuna a raison. Ah bon? Il y a excommunié le pasteur François Mutombo Washilom na kati ya ACK. Pourquoi nalobi bongo? Parce que na kati ya norme ya communauté ezalaka ko, parce que communauté nyonso ezala na barèglement d'ordre intérieur oyo bapasteur, bakambi ya bacellule baza appelé ya korespecte yango. Parce que ntango okoti na communauté songolo pakala, okokuta déjà mikanda oyo esi ekomama. Alors c'est à toi de prendre ou de laisser. Alors soki ondimi yango oyo ekóma lobi par rapport oyo communauté esi etia lokola mobeko, il faut oassumer la responsabilité na yango. C'est comme ça là. Il y a pas seulement comme asuka comme communauté, il y a plusieurs communautés. Ba AD ezali, Assemblée de Dieu ezali, il y a plusieurs communautés. Ozomona, ntango oke na communauté mosongolo pakala, eza na bacondition, barègle. Oyo etiama, oyo bapasteur basense ya kohonorer mpe ya korespecter yango. Alors, na kolanda déjà émission vidéo oyo tolandi, omoni ke porte parole a déploré comportement moko par rapport ya attitude ya notre pasteur François Mutombo vis-à-vis ya communauté, c'est-à-dire a procédé na ba non respect ya ba accord, non respect ya ba barèglement d'ordre antérieur. Ozomona nde place oyo mabe euteli yango wana, parce que le pasteur François Mutombo, lokola pasteur ya ACK Kalembelembe, azalaka mwana na kati ya communauté ACK. Communauté ACK eza oyo ekangami epai ya évêque Pascal Mukuna. C'est leur père oyo atia barèglement wana. Alors, non respect wana nde ekomisi bango na niveau oyo bakomi. Avant bakóma wana, batenter énième de fois ya kofaire revenir na raison. Alors, lui ne voulait pas. Et pourquoi il ne voulait pas, papa? Alors, ce qu'on a kati ya dossier oyo ya à manger, à boire na kati ya dossier oyo, parce que baantécédent eza tellement ebele na kati ya badossier oyo, eza makambo oui tozomona yango lelo. Mo ntango totanga na histoire oko bazoyebi biso baguerre, ntango mosusu guerre ya 100 ans to Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale, bacause nango ezalaki na deux causes. To na cause oyo tobengi cause lointain na cause immédiat. Ozomona oyo eleki eza cause immédiat, ozomona, mais cause lointain eza entre bango, eza na biloko ya mike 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 eleki. Lelo bamoni yango. Moi, je vous dirais que 3 ans passés déjà, 3 ans ou 4 ans passés déjà, voici le angara abima déjà. Na ACK. Na ACK. Ozomona, 3 ans ou 4 ans passés, alingaka abima na ACK déjà. Ozomona ezalaka na fuite wana e ACK mpe mobimba ezalaka na fuite wana déjà entre bango. Baantécédent mwa mike mike eza na kati. Donc ye, idée na ye ezali déjà ke alongwa na ACK depuis. Et pourquoi? Groupe intercession omonaka babuki bikeko, JBB. Déjà le pasteur François Mutombo s'est préparé, s'est préparé déjà comment est-ce que l'on ces quatre akobimaka na kati ya communauté ACK. C'est comme ça qu'abanda kopréparer déjà oyo tozobenga JBB, lokola une autre vision dans la vision communauté ACK, au cas où un jour eke ACK etelemeli lokola momesano, bakendaka baparquet, ainsi de suite, bafuni, babotoli biloko. Bakendaka baparquet avant que tokota lisolo, ezala na moment ke bakenda baparquet ou comment, je ne sais pas. Oui, il y a des moments. Expliquez biso non. Il y a des moments. En fait, problème eza Ezala soki ke pasteur alongwe, bakeye baparquet, baboto, parce que tomoni mpe ça fait beaucoup d'années ya Brazzaville, balinga mpe babotola église wana, non? Oui, église déjà ACK déjà na mboka, mpona kosala église, il faut oleka na l'État. Oni même Yesu alobi elongo eza na mbongo eza nani? Babi eza ya César. Arépondre, babi bopesa Kaisala ya Kaisala, ya Nzambe ya Nzambe. Ozomona e na se na moi awa, il faut oyeba yango ko l'État azali, Nzambe mpe likolo azali. Eza na part oyo eza réservé na Nzambe, eza mpe na part oyo eza réservé na l'État. Na droit, tolobaka ke les droits est ubi jus ubi societas, c'est-à-dire qu'on ne peut pas parler du droit sans parler de la société et on ne peut jamais parler de la société sans parler du droit, c'est-à-dire que le droit et la société marchent de pair. Une société où il n'y a pas le droit, où il n'y a pas la loi, sachez-le très bien que c'est de la jungle. La loi revient payer mpona kotia mutu na mutu na molongo na ye, na nzela na ye, mutu ayeba badevoir mpe badroit na ye, obe baobligation to badroit na ye. Ozomona, aussi longtemps que moto ayebi yango te, c'est de là maintenant que mabe eyaka. Parce que quelqu'un pense que parce qu'il est libre, que sa liberté est absolue. Non, la liberté d'un homme est le relative, c'est-à-dire elle se limite là où la liberté de l'autre commence. C'est ça le rôle du droit, le rôle de la loi dans une société. Alors, église soki esalemi na se na moi awa, nous sommes censés ya komona baautorité ya mboka, kosenga bango ndingisa mpo to exercer mandat ya mosala oyo Nzambe apesi biso na se na moi. Mobeko elobaka nini? Mobeko elobaka le sol et le sous-sol appartient à l'État. Ozomona, et Dieu a mandaté aussi l'État sur la surface de la terre. Pamba te, l'État ajouaka kaka rôle ya Nzambe. Ok papa, explique biso. Ozomona, alors tokendaka kuna. Pourquoi tokendaka kuna? Mpo tozwa aval ya koexercer mosala malamu. Alors kokende kuna, l'État asengaka biso statut, ozomona, ya église, église nini, ainsi de suite, qui sont les membres, norme wana nyonso wana asengaka biso yango. Alors l'État maintenant akolivre biso oyo tobengaka personnalité juridique F92. Soki apesi biso yango, yango nde epesi biso pouvoir maintenant ya koexercer mosala na se na moi. D'office, l'église revient maintenant comme une institution. Ozomona, alors comme une institution, il y a de règles oyo etiama na kati na l'État. Ayebi ke mobeko wana eza parce que ezala légalisé. Alors quand il y a un problème, bato bakimelaka wapi? Na l'État. Ozomona, alors communauté à ce cas bazala na coutume wana ke lelo soki problème eye, bakende mosika te, bakende na l'État. Ozomona, bakendaka na l'État, bosambi kuna. Soki bango balongi par rapport ya barèglement d'ordre intérieur na bango, babotoli yo nyonso. Église quoi. Babotoli donc tout l'église. Otikali pamba. Otikali, donc bachanger pasteur mosusu. Bachanger pasteur mosusu, yo kende koluka obanda. Yesu azali awa, yo moko na bato Nzambe akopesa ye. C'est comme ça eux. Parce que papa, soki ke bongo ezalaka bongo, mais Bible ezoloba ke baproblème na biso tomemaka na bajuge ya mokili oyo te. Pourquoi c'est quand à chaque fois soki ke problème, amemaka toujours yango liboso ya l'État epai ya bajuge mpona ke babimisa ye molongi quoi, agagner procès? Bon, lokola bana Nzambe, nous ne sommes pas censés ya kofundanaka na batribunaux. Ozomona, parce que toza bana tata moko, nous ne sommes pas censés kofundanaka na batribunaux. Mais lokola bato mpe na se na moi, mobeko eza na mpona kozongisa biso na alima. Ozomona, soki otangi na Matthieu 5 25, Bible ebi nini? Ntango oza na nzela na ndeko no, yekola kobongisa na ye malamu yambo ete akende kofunda yo na mbula matari. Yebake kuna okobima te soki ofuti likuta te. Sur l'écriture, ozomona, papa na ngai, donc c'est ça ce qui se passe. Mais lokola bana Nzambe, en tout cas pour moi, nakokende te, parce que ngai moko naza awa, il y a quelqu'un qui me doit 19 800 $, aza en vie, tosolaka na ye, nana bagaleur te. Maintenant nakende kofunda na justice te. Là, ça n'engage que moi et ma conviction. Ozomona, ça n'engage que moi et ma conviction. Mais il y a de celles-là aussi, leur conviction leur pousse ya okende na batribunaux. C'est pas aussi un péché, mais seulement c'est un mal oyo ekotika baranki na kati. Ok, mais papa, papa David, ozoloba bien makasi. Bandeko bazolanda biso de partout, tomonaka ke évêque moko na ACK, soki ke pasteur agafe mingimingi, amema toujours Baproblème ya liboso ya l'état, justice akataka mpe agagna procès, arécupéré église, tout ça. Mais na cas ya François Mutombo, atikeli ye nyonso tu, alobi ke Nzambe as'en charge na yango. Église atikeli ye, bandimi atikeli ye, biloko moko ya bongo. Ozomona nini? Eza juste échappatoire mosongolo. Ok. Parce que entre Voici l'homme na évêque Pascal Mukuna, bavérité eza kobatama na kati. Je me réserve de dire beaucoup de choses, mais au moins na kovoler mwa likolo likolo, il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de vérité na kati wana. Oh, François Mutombo abanda na ACK te. Ok, aza donc aza mwana évêque Mukuna te? Te, non, non, non. Évêque Mukuna moto alakisa nzela Nzambe te, ayamisa Jésus Christ comme Seigneur Sauveur te, mais kaka kobeta biso lisolo, papa. Inde nalakisi yo place oyo Voici l'homme auti. Omoni, soki oza na Barumbu, na avenue Kongolo. Ok, Congo na ye. Place okake esalaka box. Ah, ok. Dozwa kake wana, en face église ezalaka wana. Mokolo église ayaki, lelo aza évêque, évêque Pascal Katalai. Tozomona. Alors Voici l'homme azalaki lokola mosala Nzambe kuna, abando travailler kuna na église wana. Ekomaka période moko, baye kowelana, baye kowelana. Problème nini? Voici l'homme akomaki kobamba bato na se. Kobamba nini? Donc ça dit que azalaki na onction moko, bato baokweya. Ah, ok. Alors bapasteur bavandisi ye, batuni abi: mais qu'est-ce qui se passe que bato na église bazokweya, mais baozala délivré te? Wana église place François Mutombo? Place Amuta. Wana azali nano frère simple? Wana akomi ya pasteur. Pasteur. Ouais. Mais titulaire te, papa na ye aza papa na ye. Katalai. Évêque Katalai, Pascal Katalai. Ozomona, aza na église sur Tshela, Tshela, entre Plateau na di marché. Aza na église wana, ezalaki sur cabine oyo ya na Tshela. Alors nini esalemi? Esalemi ko ntango batuni ye bongo: mais qu'est-ce qu'il faut que bato bazokweyaka, mais baozalaka délivré te? Eza nini au juste? Alors soki boye, vomi bakoyaka te. Ozomona, guerre ebandaka wana, non, batelemeli nga, ainsi de suite. Aye kobima epa évêque Pascal Katalai, aye kokende epa pasteur Jean Paul. Ozomona, ake epa Ezando, Jean Paul Ezando, ayokende epa na ye wana. Pasteur Jean Paul aza na église sur Itaga, hôpital Osibe Zaïre. Sibe, ok, na Barumbu toujours. Na Barumbu toujours. Na nsima na ezalaka na espace moko ezalaka vide ya monene. Ok. Alors, côté famille ya Mbemba- école Saint-Charles. Saint-Charles Lwanga, voilà. Famille Mbemba bapesaka ye place wana asala église. C'est là où est le vrai. Alors pasteur Voici l'homme ayokende wana na bapasteur abimaka na bango. Na église ya Abima papa na ye. Parce que église ya papa na ye, ntango bakomi kuna, bake kopropose maintenant pasteur Jean Paul babanda kotravailler na ye. Ozomona nde biso bango bi: ah, bino boada 5 na basi na bino, boa 10 na bana na bino, bozala mwa nombre, c'est déjà une église. Oleba kosangana na biso nde façon bi. Ah, mambo olobi eza ya solo. Nde baye kolongwa, baye koya so na Songololo Barumbu na toujours. Dilolo, komi na Kini sikoyo. Komi na Camp Faza en face, soki oza na Dima. Ok, namoni. Dima Bokasa, okati kaka mpe oteka bakiti, couloir wana okoti moke, ovire, baye kobanda église wana, cinq pasteur wana na basi na bango na bana, tout, tout ça. C'est là où maintenant la vision de l'homme de Dieu ebandaka. Ozomona, alors déjà ntango azalaki epai ya pasteur Katalai, fuite ezalaka déjà ya nini? À ce cas baka kosollicite pasteur Katalai akota na communauté na bango. Et pourquoi? Bazalaki na besoin bakomisa communauté monene. Ah, ok. Alors baki kosollicite ye akota na communauté. Père ya François Ya Mutombo. François Mutombo. Alors lui n'était pas pour. Il était contre. Alors bameki koinsiste, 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 aboyi. Nde baye kopropose ye voyage na Mbujimai. Aye kondima voyage na Mbujimai. Ntango ake na Mbujimai, bafutele billet ya aller et non ya retour. Wana aseka moto atindi? Atindi ye kuna lokola akende koteya. Ozomona, alors koto maintenant lokola banosolaka bien idée teke bakosala eku moko na nsima, baye kotia pasteur moko mongo bape aseka, batindi ye ateya kuna. Alors ntango aye, aluki aconvaincre bapasteur oyo azalaki wana, oyo batiki na nsima, babongola église Vision ekoma ACK. Bayokende na maison communale. Heureusement ko pasteur Katalai asi asalaki mikanda. Bakomi na ADECO, nde ADECO ebi non, mokolo église oyo azali mwatusa mikanda eza te. Wana ye kuna atikali, asilisi mosala, billet ya retour eza te. Eza te. Ozomona ti abundi, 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 aye kozonga. Ntango azongi, akuti réalité wana. Alors ntango as'impose comme dossier ya bajustice à cette époque là, bon, il y a certaines vérités on a koloba awa te, mais je te dis qu'il a frôlé la mort. À l'époque, il avait frôlé la mort. Katalai? Katalai, parce que de nulle part ailleurs amonaki bato bandi obimela ye, babandi ya main armée. Bon, je n'accuse pas que ACK motu etindaki bato. Mais bazali na conflit na Bazalaki na ACK, na conflit. Balingaki bazwa église na ye ekota na communauté. Voilà. Ozomona makambo ezalaki ebele place wana. Azali okokende kotuna ye, akoyebisa yo, il y avait beaucoup d'histoires. C'est comme ça maintenant, ntango basolo bakei place azalaki, abandi maintenant église, abandi koévolue, abandi koévolue. Nde maintenant à ce cas eye kosollicite ye akota na communauté ya ACK. C'est de là que voici l'homme akotaka na communauté ya ACK. Donc- Mais azalaka na ACK te. Donc ACK nde eyaki epai na ye? Voilà. Ye acréaki déjà église na ye? Aki na église ne déjà. Donc voici l'homme azali mwana spirituel ya évêque Mukuna te? Aza mwana spirituel évêque Mukuna te. Lokola akotaki na communauté, bakomisi ye mwana ya akomaki évêque. mwana. Parce que quelque part Mukuna aza lokola mentor na ye. Mais Et non père spirituel. Ok, ye abandaka déjà makambo ya Nzambe depuis Abandaka kala. déjà, il était déjà pasteur. Et ntango abandi église na ye, alongi pa pasteur Katalai. Talai nde abandi epa na ye. Donc, pasteur Katalai abengana ye kobengana, c'est pas pour la première fois. Ezalaki mpenza ezalaka matata. Par rapport ya bapratique, kokweyisa bandimi na église. Il y avait beaucoup de pratiques oyo moyen natanga mosusu awa eza te, ya mwa malamu te. Ozomona oyo eza conforme te na mosala oyo tozosala, parce que Jésus ne nous a pas appris ça. Tu sais, papa Alvin, il y a certaines pratiques na église, yo moko mpena omituni obi mais pratique oyo euteli wapi? Po Yesu alakisa biso yango te. Ozomona neti bapratique tomoyokake no kosokolaka bato, bapratique ozomona ke non, bapokolaka basi bawili na mabele na basexe na bango. Boyebisanga ata yo moko, euteli wapi? Jésus n'a pas le, c'est ça. Tozonga lisolo na biso ya François Mutombo. Papa pasteur na ye abenge. Donc François Mutombo, c'est pas pour la première fois babengana ye na Non, c'est pas baéglise? pour la première fois. C'est pas pour la première fois. Suite à bacomportement na ye ya Parce que mabe, Katala c'est que abenganaka ye. évêque Mukuna aza na nzela. Évêque Mukuna abengani ye. Bon, oyo évêque Mukuna na ye ya à boire, à manger na kati, nayebi oyo na oloba, ya à boire, à manger na kati, bayebani bavérité. Oh, esalemi ko voici l'homme abundi. Oui, asoki aza kombo epesi ye oyo epesi ye wana, mais quelque part abundi mpe. Ozomona, alors problème ekomaki nini? Na ngano toyebi ko ACK lelo, lorsqu'on parle de l'ACK, on voit l'évêque Pascal Mukuna. Et lorsqu'on parle de l'ACK, eza na mwana moko te na ACK, ezala ata ba François Beya, ezala ata ba Jean Mbuyi, eza na motu moko te. Aleki ACK na Congo e nani Vasilo na Congo. Mais papa, ah, ok papa, sikoyo ntango ke akoti ACK na communauté babandi malamu, qu'est-ce qui s'est passé entre ye na évêque Mukuna mpona ke Mukuna azwa décision abengana Voici l'homme na église communauté ya ACK na momo oyo ke awuti kobela makasi na poto? Oh, problème eza ko Voici l'homme, ntango abimi ake poto na état convalescence, d'après barègle, barèglement ya bacommunauté. Donc un pasteur aza na état convalescence, communauté atindaka pasteur na ye azwa le devant na kati ya église wana. Ozomona, ce n'est pas pour rien à ce cas, chaque lundi bazalaka na réunion. Chaque lundi. Donc neti lelo, neti na minute na biso oyo tosano awa, ba 10 heures oyo bada na réunion na nini, na ACK Bandal. Chaque lundi, évêque Mukuna ayamba bapasteur na ye nyonso ya communauté. Ayambaka bango, aza na réunion na bango, basololaka makambo etali communauté et comment communauté eko avancer, eko évoluer. Ozomona, actuellement j'ai de mes amis ebele bakoti na communauté ACK, baza ebele. Ozomona, ACK oyo eza sikoyo awa na Matonge, ACK Bonheur na Matonge na Pozo, ezalaki ACK te. Quand bien même le frère awutaka na ACK oyo ya Victoire awa na sema église awa epai ya Kitimu akufa. Azalaka au protocole wana et aujourd'hui son pasteur Mosé Bartol que je bénis en passant. Ozomona, lelo asadore, azongi na nini, na ACK, mais abandi église nini kwa ACK te. Ozomona, je connais beaucoup, nakosute bakombo te, deux amis à moi, bapasteur, mais basadore na la communauté ACK. Alors nde baza na baza conscient ko un jour so barespecte banorme te, bakozala excommunié. Mpe babotoli bango. Babotoli bango baeglise. Mais na nde na cas ya François Beya, pourquoi pas ke babotoli ye mpe église nde basala bapasteur mosusu? Il y a Voici l'homme, je dis Voici l'homme plutôt. Il y a, na cas Voici il y a, l'homme. il y a, il y a à manger et à boire na kati ya dossier ya évêque Pascal Mukuna na Voici l'homme. Ozomona, il y a de l'eau et à boire na kati ya makambo wana. Donc baza na bafinité na bango oyo bayebani. L'évêque Pascal Mukuna ko attaquer Voici l'homme te, basecret ekobima te. Ah bon? Basecret ekobima, ako attaquer te, ils se connaissent. Papa Alvin, mboko ya biso, mboko ya biso, je te le dis, nabetaka so te sur yango unième de fois, mboko ya biso oyo, la plupart de pasteurs qui sont élevés na mboka oyo, une majorité, 80% ou 90% de pasteurs élevés na mboka balaka na Nzambe te. Balaka na Nzambe te. Nabeti se te, si c'est pour défendre la cause de Dieu, nakobetela yango se te. L'église du Congo doit se repentir. Oh. Papa na nga, olobi ke basecret eza ebele, yango nde évêque Mukuna abomeli François Mutomo moto. Ouais. Aboyi komema ye na justice ndenge amema bapasteur mosusu na justice. Akumbe ndenge nini? Abotola bango baeglise. Ba wana nomonela bango banelo te. Banelo te, akumi wana justice. Yo kosamba na évêque Pascal Mukuna, okosamba nano outa nango wapi? Eh? Oyebana na ndenge nini oyo kosamba na ye? Na influence nini oza na yango? Na mbongo nini oza na yango? Papa, décision oyo François Mutomo azwi ya kolongwa na ACK, olobi ke abanda depuis kala, eza na CC. Ouais, baguerre ya ACK ya M1 ya liboso eza par rapport à leadership. Ya mibale, omoni ke Yesu abotami nanu mwana ti Herode asasali kombo ti Yesu akolaka, akomaka na age ya Herode, akozalaka roi. Akozala akufi te, mais taka mwana bebe, motema eyindi. Donc motu motema eyindi, pourquoi il faut l'exterminer ye? C'est biblique. Tolongwe wana. Dossier ya basi, bato ebele, rancune ya mwasi na ya mbongo ya différent. Bato balobaka no eloko bomiso mokili ya mbongo na mwasi, lokuta. Eza bato mosusu basala bakopa mbongo boye, balimbisana, baévoluaka mpe. Mais rancune ya mwasi, azwa mwasi na ye, ti lelo anyongaka na motema. C'est ce qui se passe na kati ya baéglise. Mais papa, dans la saga, il y a beaucoup d'histoires. Je veux dire, il y a beaucoup d'histoires. Moi, un ami à moi est venu, ayebisi ngai no: "Papa, nakende olakisa vie fiancé na ngai, napekisa ye boyoka ngai, napekisa boyoka ngai." Etango akenda, suka yango ni esalemaka, fiancé azwaka zemi, mais zemi ya moninga na ngai te, entre guillemets, na otanga kombo te. Parce que ya jeu mo entre Mukuna na François Mutombo, jeu ya nani? Na kotanga kombo te. François. Je vous dis quoi, il y a beaucoup na ngambo na na A na na B, ndenge moko. Les oiseaux de même. Dans ces églises là, moi je vous dis que non, pasteur, je suis pasteur, je vous dis que dans ces églises là, nde tolaka no boyo olakisaka mwasi na amoregreta bret. Baserviteur to baolandanga, bayima mona oloba awa kuna balakisaka bapapa basi te. Soki elakisa papa mwasi, na suka na yango oyebake mwasi alaki. Papa, makambo oyo ebetisa biso motu makasi. Est ce que nalingi mpe na pose question mosusu concernant séparation François Vasilom na évêque Mokuna? Papa, François Mutombo abe abelaki maladi nini? Oh, maladie. François Mutombo, voici l'homme. Voici l'homme. Abeli, abeli maladie ni parce que abana déjà reprédire encore akobela makasi neti Job. D'après ye, eza poison. Mais d'après nous toyebi, ezalaki poison te. Ayi na maladi ya tolo. Ayi na maladi ya tolo. Tolo wana euta nde? Déjà c'est dans la chair nega. Ah bon? Soki mpo ozoteya to maladi ya tolo? La chair difficilement. Ok, et pourquoi ba plupart ya bapasteur oyo baza éleve basede la chair na pasi? Mais ezala so baéglise te, ekoma bacopte. Ah, moninga aya se confirmer. Ekoma déjà copte, ezala so baéglise te. Ok. On les fait pas pour la gloire de Dieu, papa Alvin. Deux églises ozomona, on les fait pas pour la gloire de Dieu. Tosalaka yango mpona bapropre intérêt na biso moko. Lelo kaka azwaka pasteur wana, pasteur kaka ndenge aza na boye, s'il le fait pour la gloire de Dieu, kende longola ye ka ndenge aza na boye, tinda ye na ata na Mbujimayi, ata na Bandundu awa, akende kosala mosala Nzambe, so bobebana te. Mais na Nzambe malamu fe, par contre Nzambe malamu esalamaka nango facilement, bachange bapasteur en tout moment, papa, ekozala problème te. Papa, pourquoi pas na ACK? Problème eza racine. ACK ebotami ndenge nini? Ok, ebotami Nzambe malamu ebotami ndenge nini? Ok, betela biso na histoire ya ACK. Ya Nzambe malamu toyebi yango déjà. Ozomona? Ya ACK ebotama ndenge nini, ndenge olobi ke eza makambo ya racine? ACK ebotami système ya nkote. Eza ko toa na yo, yaka tosala mosala Nzambe. Tobandi yango ensemble ti pa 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 pa. Na bapériode mo bosongoli opakala lokola yo opeli, lokola opeli komi mwa makasi, qu'est-ce qui se passe? Tu t'imposes, non? Quand tu t'imposes, tomoni esimbi te. Ah bon, ozwi, ozwi bango, oke na bango. Ozobeta, ocomprendre te wana, ozobeta lisolo ya évêque Mokuna, non? Nazobeta ACK ndenge ebotama. Ok, bazalaki wapi liboso na église? Il paraît que bazalaki na sec, c'est ça? Bango to bakotika na église ya Baluba. Ya na sec, bazalaki ensemble. Loba papa, nazoyede yo. Oyebi ke bato akolesa babengai ngai. Tete, ozobeta na biso kaka lisolo, ofingi te. Te, nabi oyebi ke Mais ozofinga oyebi ke te. bato akolesa babengi nga. Ah bon? Babengaki nga, batakaki ngai. Pourquoi? Parce que nalobaki ke non, Walesa alekisaka Wera na etumbelo liboso kuna, avandisi place bapasteur bavandaka. Mais biso totalaka yango na télévision nyonso. Tozobetaka histoire nde Afrique ebanda. Te, na explique ati nafinga bato ya Walesa te, mpe nafinga Walesa te, mpe na émission na nafinga motu te. Peut-être bapropos na nga Ezalaka un peu sec, peu dur epai ya prophète Denis Lessie. Ozomona, mais bato ya Walesa benganga batombokaki. Ok, tozongela lisolo na biso ya ACK. Donc, babanda na Lemba. C'est-à-dire bataka na Lemba na bapasteur oyo, pasteur oyo ya nini mpe ya venez voir, azalaka mpe na kati wana. Donc bazalaka mwa ebele, ozomona. Alors lokola pasteur Mokuna ando koma influent, ozomona, c'est de là maintenant alokaka imposer bango, c'est-à-dire bakoma lokola bana epa na ye. Alors esimbaka te. Alors osimba te, comme il est déjà influent, c'est comme ça qu'il avait pris une grande partie ya bato ake na bango, ozomona yango. Mais entre bango wa leader azalaka déjà komona ezokimanga. Ouais, comme ezokima, omona ko ACK ezalaka Assemblée chrétienne de Kinshasa. Kinshasa, ozomona. C'est comme ça asalaka yango na idée wana, na idée ya communauté te. Quand il est sorti, aki asali yango na idée ya communauté te. Alors au fur et à mesure ani koévolue, vision oni kos'élargir. Soki même na Mbujimayi, okuta yango jamais Betel, okuta kaka ACK. Bon, Mbujimayi eza Kinshasa, ozomona. Mais il s'est imposé comme ça là. Donc abandaka église malamu te. Akabwana na Abandaka baninga église na na ndenge système ya diviser pour mieux régner. Ozomona. Et leader azalaki, bango bazalaki nsima leader wana. Alors, Bible nini? On ne se moque pas de Dieu. Tout ce que l'homme aura semé, il le moissonnera. Bazobuka oyo asalaki nini, alonaki. En tout cas, via limbisanga, eza nango vérité. Si c'est pour défendre la vérité, on va le dire, ozomona. C'est de là maintenant. Alors ntango yo oloni ndunda, eza na kobuka ndunda ti buka ngai ngai te. C'est ce qui se passe maintenant actuellement. Alors maintenant, ce qui est bizarre, eza ke ve akoki koattaquer Voici l'homme, hein, te, mais les autres, ils le faisaient. Les autres, ils les traduisaient la justice, les autres, ils le malmenaient. Mais pourquoi pas Voici l'homme? Wow. Bino Parce que eza communauté, na baprincipe ya communauté, na barèglement ya communauté, fallait babotola ye yango. Église. Babotola ye église, mais babotoli ye mpo anini? Batikela maboko ya Nzambe. Pourquoi kaka lelo nde esalemi mpe Voici l'homme? Ebongo lobi ebasalema te mpona nini? C'est pour vous dire que nos églises oyo tobenga baéglise oyo, il y a beaucoup de réalité, beaucoup de réalité. Baéglise oyo tobenga baéglise, papa Alvin, makambo eza kobatema. Moi, je connais les églises oyo bakunda bamito ya ntaba. Je connais entre autres baéglise mosusu mpe eza na kati mpo babenda bato. Vous allez dire que ça, c'est une église? Ce qui est important eza ko tozonga na raison. En tout cas. Voici l'homme n'a pas voulu se soumettre dans le règlement ya communauté. Alors évêque Mukuna aza na raison ya koexcommunier. Donc afongola déjà baéglise mo pembeni pembeni quoi, ya buka bikeko. Afongolaki na église te seulement, na kati ya ACK Kalembelembe baza na groupe intercession oyo tobengaka JBB. Efongwama fongwama mwa partout na bacommune mwa ebele, papa. Bon, eza neti ke commencement déjà ya baéglise mosusu ya basele ya ACK Kalembelembe. Bon, wana ce qu'on est dans la précision, mais ce que moi je sais, c'est qu'il y avait déjà une vision dans la vision. À ce cas, il y a pasteur, Voici l'homme. C'est tout à fait normal ce qui s'est fondé déjà. Parce que c'est ce que lui déjà avait dans la tête. Tout en étant mwana epai ya Mukuna tout en étant na HK. Kasi tolandi communiqué, balobi ke ebandaki déjà, bazopekisa ye, azoyoka kaka te. Ozomona, donc parce que moi je savais que la vision babuki bikeko déjà engaki esimba te na kati ya HK. Donc c'était déjà une église, une vision dans la vision. Ozomona, oyo eleki plus maleke ekandolo te. Ah bon? Eh, yo kanisi oyo mayele koleka ngai, mais moto abatami aleki yo na mayele. Nde makambo eleki entre bango yango wana. Obeti liso kandola sa esusu, c'est qui? Mais kasi te, yo nazo, c'est-à-dire ya ndenge nini yo kanisaki ozokosa ngai, mais nzoka nga sikoyo oyo oyo naosala na se, yo oyebi te ke nasi nakomi na idée na yo. Yo ozokana te ke lobi ntango nakóma na étape mosongolo pakala, okobimelanga mpo obotola ngai te. Nzoka ngai mpe nasi nasa nini, nasi na se préparé te. Eh, ke mokolo yo okoya mpo obotola wana, okosambwa na yo mpo ngai te. Donc voici l'homme alekeli évêque Mukuna na esprit. Mayele depuis kala. Ah, mais balobaka que les conséquences des autres doivent nous amener à réfléchir sur notre sort. Voilà. Amoni déjà nde bazobotola baninga na ye baéglise. Voilà. Alekeli déjà évêque Mukuna na C'est ce qui s'est atie passé. bagarde fou. Eh, lelo même ata bake kobotola église wana, esimba te. Ata bake botole yango, bake babotole batima wana, voici l'homme reste voici l'homme, parce que asa avec temps ko se préparer. Te, Mukuna alobi Nde ye pa amoni kasi te, amoni ke ata asala yango esimba te mpo ozala soni lobi eosimba te, mpo ata obotoli yango kaka pembeni, obi mapango boni asombi. Ah bon? Lupango kaka ya coin, ya coin oyo eza église awa awa, balabala Kalembelembe wana, baboya kotekela ye. Mais oyo nyonso wana batekateka, oyo eza na nsima wana bateka, basomba basomba. Donc, nyonso wana omoni wana, oyo en face bureau wana eza wana, asombisomi wana na église kaka na coin ya baraka, alingaka asomba yango ya silo. Angaka asomba lupango église wana. So imagine ke église eza, mais yo olingi osomba lupango église, odo propose mokolo église mbongo doublement ya oyo ye aosenga na valeur ya lupango. Boyebisanga, ocombattre église yango mpona soki ota mosala Nzambe. Ah, te, na baéglise oyo bambongo ezali, eh. Yebisanga, papa Alvin, yebisa ngai, église, eh, ya Nzambe lokola yo ya Nzambe ezaka pembeni wana, yo oke propose mokolo lopango wana église, lopango wana osomba yango mpo église ebima, mpe opropose mbongo valeur doublement ya valeur ya lopango, tout ça pour gagner quoi? Je vous dirais que dans ces églises, Nzambe te, Nzambe azopali. Merci beaucoup, papa David. Eloko moko mpe ekamwisinga, mais pasteur azobela makasi, voici l'homme na poto, mais azolinga te ke pasteur mosusu ateya na église na ye. Azodirige na mosika, azosala baaudio, baduplex ya mateya, azotinda malgré ke azalaki malade. Pourquoi ça? C'est parce qu'il y avait nous balekisi ya pasteur mosusu babotoli. Ah. Ouais. Ayebaka ngo so balekisi ya pasteur mosusu babotoli ye. Abile kudu te ezalaka ti ajoue intérim yo libanda mboka, osulaka bono awa, bakangi nini, aéroport maokita ya te. Ouais, il savait déjà très bien que soki ameka kocéder, esili, babotoli place ti pasteur mosusu. Et comme cela c'est cas, banga bajouer kaka na influence ya mateya mpo barécupérer bandimi. Donc yango nde na mosika azoboya batina pasteur boye ateya, atelemeli Mukuna te. Mais akolinga te, akolinga te mpo baguerre d'esprit ese ebandaki déjà. Mpe na makambo oyo, Mukuna est sage ya koboya kolanda mpe, parce que voici l'homme a eu le temps de se préparer pendant autant d'années. So bakende yango na guerre, ndimelanga bato bakokufa. Je sais de quoi je dis. Mpo na baéglise oyo omoni, baéglise biso ya lelo, nayebi aseka te, mais baéglise biso ya lelo, minduki eza. Donc balobi ke bapasteur mingi baza na makila na maboko, babomi ebele na bapoison, na bakotindela bango babandi banini baréalité. Je te dis, dans nos églises actuellement, makila eza, bapasteur baa bapasteur sanguinaire. Donc bazoteya liloba Nzambe na makila na maboko. Je te dis ke bazoboma liseki te, bazoboma liseki te. Mais Nzambe akofrapper te, ndenge ke Nzambe aboyaki David atongela ye temple parce que abomaki mingi, aza na makila na maboko. Nzambe akofrapper te na temple na ye, bapasteur baza na bamakila na maboko, papa? Malheureusement, heureusement, toi na temps grâce, toi na temps loi te. C'est dans la loi où Dieu tuait sans tenir compte, mais dans la grâce, biso so akufela biso mpona masumu. Olingi oboma, Bible ebi il est à la droite du Père en train d'intercéder. Ntango Nzambe alingi atomboka mpo aboma, il dit: «Non papa, atala ekulusu, nakufelaki bango, kosala boye te, tika nanu akose repentir, tika nanu, pesa ye temps.» Et Dieu, quand tu le regardes la croix, azongi. Mais la grâce est trompeuse. Moya boma eza te. Oui, la grâce est trompeuse. Pourquoi? Parce que parfois bato bayebaka te nini ezoleka. Eya lokola mwasi opekisi kolongola zemi te, ozomona, mais mwasi abino alongolika zemi. Ntango aki elongola zemi, ecompliquer ye, bakati ya batrompe te. Soki asengi Nzambe bolimbisa, Nzambe alimbisa te, Nzambe alimbisa te. Ebongo soki batrompe, kozonga akosubir conséquence, mais azwi ngolu, atikali en vie, azwi ngolu, Nzambe alimbisi ye, mais batrompe. Merci beaucoup, Pasteur David, d'être venu. Tosepeli vraiment nde toyambi yo, ofongoli biso vraiment mémoire na bahistoire oyo ezolekana. En tout cas, tozongela yo aussi prochainement. Merci d'être venu. Merci. Votre numéro de contact? Plus 243 82 411 32 46. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe boye, tokwa ye wapi? Elongo na Arnaud Kamanda azali nsima ya caméra. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi. Le mal ne triomphe jamais. On se retrouve à la prochaine. Bye.